Bonjour à vous, notre chère fans, fidèles, chers internautes avec votre chaîne, que vous aimez bien de le suivre en temps réel. Nono Badiama TV, la chaîne du moment, la chaîne d'actualité. Restez là, branchez, scotchez et abonnez-vous aussi massivement sur votre chaîne Nono Badiama TV. Et aussi avec votre émission que vous aimez bien de le suivre en temps réel, Toutimola Bossolo, Toutimola Bossolo. Une émission qui nous parlons à propos de tout ce qui se passe dans notre pays, pourquoi pas dans tous les continents africains. Et c'est pour cela que cette émission présentée par votre humble serviteur, que vous le voyez, que vous le connaissez très bien, appelez-moi HM, autrement dit aussi Mobile Yazanga Banda. Et avant que je puisse présenter mon invité du jour, je dis un grand merci à vous. Je dois directement Maman Nono Badiama, Maman Yabanebele. Merci à toi, maman, pour la confiance, pour la fidélité. Et sans oublier, je vais directement mon équipe costaud. Moïse, celui qui a la capacité de filmer 3000 filmeurs dans une seule journée. Et je vais directement Montréal, MMG. Sans oublier la coordonnatrice de cette chaîne, Patience Wiggy. Aujourd'hui, on va aborder quelques sujets à ce qui concerne la culture. La culture, on a tout besoin de branches à ce qui concerne la spiritualité africaine et pourquoi pas aussi la politique. Mais si on est d'accord avec mon caméraman, permets-moi que je dise un grand bonjour à toi, Sindangari, le panafricain. Bonjour. Mbote mingi ndeko mpani sango biso tosepelaka mingi koyanola na lingala yango mpena nde eza parmi bavaleur na biso africain. C'est normal parce que biso mpe totimola na bosolo parce que bayimboka bayandaka biso partout bazalaka na besoin ya koyeba mambi masi koleka na kati ya mboka yango lelo na mokola lelo tozali na yo awa mpona kobeta masolo na makambo etali la spiritualité africaine et puis na makambo etali mambi politique. Qu'est-ce que la spiritualité africaine? Bon, matondo mingi d'abord pona koloba pona kosangisa nyonso na mwa mokuse to koloba culture. Alors na mwa mokuse culture eza penzani culture eza bizaleli ya bato. Donc culture eza bizaleli ya bato bolimbisi eza lokola ndenge tolobaka biso tolobaka bokoko. Omoni soki moto alobi bokoko parce que bokoko uti na mokoko. Koko lingi koloba moto oyo aboti oya boti baboti na yo. Donc équipaka acheté donc parce que faut voir ça la différence entre paka na koko. Koko ni kolobanda ki ça na kopesa exemple rapidement que ngai na koyi koza na ndeko na ngai ya mobali akufa ki na âge à 10 ans. Ngai tant na ina boti moi na ngata kopisi âge ya 50 ans. Ce qui nga betali solo ya ndeko na nga kufa na âge à 10 ans malgré ya za na 50 ans oloba koko na ngai. Ozomo na bi koko na nga moko akufa ka na âge à 50 ans bengeka koko. Or, mpaka ezali moto azwi nibu ebele donc apusani na ba âge tout ça nde bien mpaka. Donc mpaka za kokote. Akoki kozala koko lokwa pa kozala kokote. Alors siko bizaleli oyo ba koko na biso donc ba boti na biso bazalaka na yango nde tolobi culture. Ozomona. Donc bokoko bato bamonela yango minga entre eza kindoki eza nini tout ça bokoko eza kindoki ezaleli ya bato. Donc soki bato bazolamba fufu lelo ezali bokoko. Soki bato bazolamba ndunda parce que bakoko balambaka lolenge bango batikelaka biso. C'est pour cela yango tobengi yango bokoko. Donc bokoko ezali mabe te bato batiaka yango même mingi na eli ya mabe. Or bokoko elingi koloba kaka bizaleli ya bato. Donc elingi koloba na mokili mobimbo lokola tozali na bokeseni ya baloposo to mpe na badifférentes races oyo tozali. Donc bato bazali na ezali na bango. Baza na culture na bango. Voilà, c'est un peu ça. Alors na kata culture, na kata bizaleli ya bato politique ezali. Na kati ya bizaleli ya bato donc musique lolenge nyonso to lolenge bato bazalaki ezalaki même na spiritualité pesa na kati parce que sur tolingi toloba la spiritualité mingi tozomona d'abord l'esprit. Voilà tozomona l'esprit parce que soki tolingi parler sur la spiritualité tovanda place wana etali l'esprit mais biso soki totali mpenza spiritualité azalaka mpenza mingi basé na basigne de temps. Donc koyeba kosala balecture ya signe de temps oza spiritualiste. Donc mutu oyo azosambela aza spiritualiste te aza religieux. Voilà bato oyo azocroire nzambe asalisa ya sunga mais un spiritualiste azoyeba ke ndenge likolo eyindi bwembule kobeta. C'est un spiritualité mutu azotanga. Donc ye azate ke nzambe nde akosala rien. Ozomona un spiritualiste azali moto otanga babilemo bya tango tokoloba bona lingaka. Sikoyo na kati wana olobi bien olimboli malamu.
spiritualiste na moto azosambela baza différent différence ezali mais na kati naomonaka biso awa na kati ya Congo tozali mpe na royaume Congo na kati ya royaume Congo tozomonaka toza na kati biso Congo Kinshasa Congo Brazza Angola tozomona bapays oyo na biso za na royaume Congo mais soki mpe na kati kaka ya Afrique oyo tozomona mpe toza na poso pembe pardon poso pembe bazango bango mpe baza na lolenge na bango bamemelaka spiritualité na bango ndenge nini kaka na kati ya Afrique mais oyo tozolo parler c'est spiritualité mais na kati so tozomona babranche eza ebele okolimbola biso mwa moke bon babranche wana ye mpona nini ye c'est suite ya colonisation parce que soki colonisation eyaki te bareligion to mpe spiritualité ya bamindele ngai kozala te ozomona c'est suite ya colonisation colonisation eza feti te eza bisengo te eza pasi eza moment ya pasi alors donc bareligion bato baosalela sikoyo ozomona baspiritualité mingi bato baosalela oyo ya mindele eyaki na pasi c'est-à-dire biso toyambaki yango mpenza te yango moni na kati ya désordre ya spiritualité oyo eza na Afrique yango moni Afrique ezoévolue te ozomona parce que toza spiritualité africaine na spiritualité ya mindele européenne so mpe asiatique ekosimba te biso baafricain tosalela parce que bango baosalela ya biso te omoni bango baosalela ya biso te biso mpe tokosalela bango te eza nzambe mitakela yango lolenge kani bino koloba wana bamindele bayaka mpa na biso bayeba biso mayele bamemeli biso bible mais na kati ezalaka bongo so totali mpe na spiritualité nini presque na histoire ya Jésus Christ atambola mingi na kati ya Égypte ye na kati ya Afrique Jésus Christ bino kolobaka azali mpona bamindele mais so totali Jésus Christ azalaki na Israël taya kokota na kati ya Égypte mais sikoyo na lolenge kani tomikabola bible mpe eloba na biso ozala moyindo ozala pembe tozali be moto moko sikoyo point toli komikabola Martin Domingo moni émission oyo tozosala olobi totimbola bosolo voilà poto il faut toloba bosolo parce que même na kati ya bible eza nulle part yesu atambolaka par rapport à Égypte yesu ayaka akimaka bazoboma ye baomenase par roi Hérode nde ayaki kokima ya kokima ozomona ayaki mpe mwana moke bakimisaki kokimisa mais na kokima nafandaka na Égypte mais oui c'est ça yango nazoloba ti ozomona akimaki kokima mais makambo na ezalaki na Égypte te akimaka na Égypte et pour un certain temps et puis azongaki donc ay makambo na ye atika kote ya na Égypte te abeteli solo ya nzambe na Égypte te donc makambo na ye akimaka nde bangai baboma ye c'est-à-dire bamisusu babengaki nzambe donc c'est-à-dire nzambe akimaka na Égypte donc il comprenait que nzambe azokima bon biso so ndenge tobetama solo ya Jésus so mpe ya mindele na biso parce que omoni soko ozwi par exemple na famille ya bambuma bilala eza mbuma manga mpe eza mbuma soko oyebisi bango ke eza eloko moko omoni ke eza erreur oyo osala parce que lilala malgré eza mbuma mais eza lilala manga malgré eza mbuma mais eza manga eza différent biso toza bato mingi nayebi te yo moto oyebisaki nzambe ntango mosusu bino toyebisaki nzambe ke sala nga nazala na couleur oyo sala nga différence voilà donc nzambe amonaki ke c'est important tozala différent na bango c'est pour cela atia biso na Afrique bango atie bango na Europe c'est-à-dire omoni ke toza même na baclimat asali différence na lolenge ya kolia ozomona asali différence azwi mpe na balangue na biso apesali yango différence donc différence biso te tozosala ye moko nzambe ndenge tozosala différence mpona koloba ke toza ndenge moko te toza ndenge moko te parce que okotikala okota nulle part na zamba so olobi mboloko na liyo baza koko moko na regrette makasi parce que wana kopesa biso komba koko na bango oyo aboti banyama nyonso liyo aza nyama mboloko mpe aza nyama koko aboti bango nyonso moto aboti bango nyonso eza tata nzambe ozomona sikoyo ozomona wana sikoyo okotisa bandeko na kati ya conclusion balobaka keza dana f donc sadi ya dana f mpe bakomi nzambe parce que biso bato so touti na koko moko donc koko wana azaye nde nzambe or c'est pas ça omoni moto auti na esika auti même nzoto na yo omoni nzoto no miso otali miso na monoko eza ndenge moko te ozocomprendre alors soki balingi batraite lisu to batraite monoko batraite yango ndenge moko te ozomona donc moi différence ezali mokili eza lolenge wana nzambe motakilaki yango bongo donc biso na mindele tokoki kosambela esika moko te kosala esika moko te pamba te ndeti yo boye okoki koyoka nzala nga na oyoki nzala olia me nga na oyoki mposa mai so tolingi tosambela ndenge moko donc réalité oyo eza na Afrique na oyo eza na Europe toza différent bango makambo bazomona bango bazalaka na mposa baketchup bazalaka na mposa ya biloko na bango kuna biso tozalaka na mposa batiaka madesu wani so tolingi tosenga nzambe biloko olia apesa biso ndenge moko te donc c'est un peu ça donc biso na bango toza différent tokoki kosambela nzambe ndenge moko te makambo na biso ekozala ndenge moko te
Ça fait réellement plaisir à vous, mes très chers fans, mes fidèles, chers internautes, de nous suivre partout là où vous êtes. Au moins, il te signe la émission à Bouye, parce que tu es origine, tu es beaucoup, qu'on a biso, tu es place, tu es mais il y a des gens parce que la caméra, tout ça, les amis, place pour avion te matérialiser à Mindele. Et je vois directement Tima Fofana, la maman de Joujou, na Chloé. Hein? Donc, merci à toi. Sindari. Sindangari. Sindangari, excusez-moi, Sindangari. Pour la nini kaka. Biso awa en Afrique, tous la spiritualité na biso. Nalandaka prophète Masambu Kidi. Polandaka pe maître spirituel Avatar. Avatar nalandaka alobi na kati ya spiritualité ya Afrique base parce que nazomona prophète Masambu Kidi ere moko azokora na Jésus Christ ere moko azokora na Fumu Kimbangu siko yebisanga nano na kati wana toza parce que bino bobengaka Yesu ndenge bato l'église de Noir balobaka Yesu azaka mpona mindele mpona bayindo te prophète ya bayindo eza Fumu Kimbangu mais ndenge na lolenge kani nayi komona prophète pasteur Masambu Kidi azokora na Fumu Kimbangu azokora na Jésus Christ nazomona tata fumu kusu yazoboya yebi ke non biso nde boye donc na place où on a différence on ezalaka nini bon omoni ezali likambo ya lolenge moto ayembeli likambo na ye bon omoni misusu mpe eza problème ya base misusu mpe baza bachercheur na kati ya koluka mpo chercheur azalaka na balimite koluka mais aza na limite na ye na oyo bakitisi azwi l'inspiration kozwa parce que nulle part ata soki epa na bango moko mindele batikala kosangisa prophète Kimbangu na Yesu te bamusulman ndenge moko babouddhiste ndenge moko ndenge nini biso tosangisaka Yesu na Fumu Kimbangu bango balobi prophète azali bango ya bango eza Jésus mindele batiki Yesu oui parce que la Bible le seul Messie c'est Jésus oui voilà base c'est Jésus. Parce que la Bible est un dénominateur commun, il y a religion en christianisme. Le grand point, le Messie, c'est Jésus. Alors, ce qu'on a dit, pas arabe, c'est Mahomet. Ce qu'on a dit, pas Bouddha, na Nyongi, na Bango, Bango, c'est Bouddha. C'est comme Bisso. Vous savez, Indien, Bango, c'est Krishna. Bisso, c'est Fumu Kimbangu. Oui, parce que moi, je suis compliqué. Moi, je suis parce que c'est oui, même religion, christianisme. Oh, c'est là. Et ça, c'est pas qui basa là. Bango fa qui basa le judaïsme parce que oh ya qui Messie c'était Emmanuel. Oh, pas qui bango balanda. Si ko ba romende basa ni ba piéger ka religion wana. Ba piéger parce que fa qui ba continuer ka ko imposer bango. Donc, il y a un piège à l'histoire à Jésus. On dit même Jésus, le nom Jésus est un prénom. Les enfants disent prénom, Cédric, Jésus est un prénom. Le nom, le vrai nom, il y a Emmanuel. Jésus est un combo romain. Nous avons pas Jésus. Ils ont un combo romain. Ils ont un bisoté. Ils ont un cambuna bangote. C'est un peu ça, piège. Un piégé, timbangiste. Kimbangisme est la religion ya Fumu Kimbangu. Mindele a compris que tant bani ba pesa biso indépendance en 1960, bani ba tout monde so bazui indépendance. Bako luka pe ko sambela parce que na ba catholique ba église na bango yokende. Si ba ko sambela nani? Nde ba ko récupérer moi na Fumu Kimbangu. Papa Diange ndo on tanga na colonie belge na boma. Au mona, le kola azaki formé pas na bango mindele, nde siko ba récupérer qui est et pas un certain mais c'est Pétion. Mais c'est Pétion, d'ailleurs, qui faut financer l'église Kimbangiste. D'ailleurs, on a signé un avenue du commerce. Voilà, à l'époque, on a donc Basalaka et oui, financer c'est une personnalité civile d'ailleurs. Parce que la période où on a eu beaucoup de bomayo. Quand les alaka sont même beaucoup, ce sont les déjà bandoki. C'est-à-dire bomayo. Et puis, on a bloqué on était bangounda, Pevalongo, bango bazali banani. Tant baba kanyaki Fumu Kimbangu baba ndisiko ko la chasse bazoluka bato yo batambola kine siko bato wana bakimaka na bazamba te bakimaka na bazamba bakebata mabakima parce que bando ko boma bango nde na kata ko sambela na bango kuna ndi milimo bando kitela bango nde batutuka wana bazolu ba makamba bazo comprendre alors bato wana bakimaka pona ba biloko wa oyo alors yango moni mindele ba mona kikete ceux qui bazongi pa ya Kimbangu
to ba okende ba oswa vérité ba oyeba pa fumu kimbango ba oyeba vérité nde siko balobi ba piéger ne sika bino moko bokende luka mfumu kimbango bango bakie lukela bino mfumu kimbango mais batie komba Jésus siko parce que soko okei kuna okuta pe kaka Jésus mfumu kimbango bazalaki na kati ya protestant ezalaki déjà religion ya mindele oyo eyaki déjà na kati ya Congo belge na l'époque wana yango mpe omonaki ezalaki déjà parce que ye akomprenaki yango moni mpe tellement kazalaki na don oyo eutaki epa nzambe parce que nzambe akabolaka te biso nde kaka tokoma okabola nzambe akabolaka te biso nde bato moki tokoma okabola yango mpo moi lelo église kimbangiste ezali ndeko toloba pa dengenda oyo lelo akaka église kimbangiste mpo fumu kimbango atika kosala église te mais tomoni mpe na kati ya église fumu kimbango bimisi bavuvama euti na kati ya église kimbangiste non oui parce que ce sont des religions panafricaines oyo biso ya baafricain ya baindo non te biso tosola nde bosolo pape vuvamo euti na église kimbangiste bon euti yango na ina explique d'abord vuvamo euti na religion na inasala nasala différence église eza religion te nasala différence wana tosalisa mpe bandeko baolanda biso surtout mingi na mama nono badiama voilà mama natandaka mwa mingi mais nazwa occasion sola na ye te bon toza disponible ya kobimisa boyebi soki akopesa biso espace na chaîne na ye tozwaka temps ya kobimisa boyebi mpo eza mwa mingi omoni église euti na mo ecclésiaste eza makambo banosamba na babylone euti na mo ecclésiaste soki opusi susu mwa mayele omonaka église elingi koloba corps du Christ esika oyo baobeyela nkombo ya Jésus yango babengaka église parce que le corps du Christ amo église eza nzoto ya Yesu sikoyo église yango moni bamusulman bango balobaka mosquée mosquée eza ndenge mona église te bango babengaka église te mosquée mpo olingi asala différence mpo kuna babeyelaka Jésus te parce que comprendre alors biso sikoyo tobengaka kilongo eza esika tobeyelaka balongo bato babundelaka biso bakufaka mpona biso bato mwingi ozaka na bakilongo sikoyo religion eza nini religion d'abord euti na mot religo donc to peut relier verbe relier ko se relier na un être suprême un esprit yango babengaka religion osala religion osali relation na yo na esprit moko yango komi na religion osala religion alors biso sikoyo tosalaka religion na biso oyo tosalaka religion toza lié na baesprit ya bakoko na biso tobelaka bakoko na biso bonzambe na biso ya bakoko na biso ozomona alors religion na biso d'abord religion na biso yango eza kimbangisme oyo fumu kimbango ayelaki ndenge na kibiso pa yo tobela koma fumu kimbango ozomona alors religion mpe ya bachrétien oyo place makambo ya yesu ezalaka babengaka christianisme bamusulman islam voilà donc na kati sikoyo makambo ya yesu nde différence ezalaka ya baeglise ndeti na betelo liso ndeti ya baprotestant po église catholique mpe azalaka na kati ozomona sikoyo baprotestant bato basali lokola basali bakomba opposant ya église catholique mais baza bachrétien sikoyo mfumu kimbango aza nani mfumu kimbango sikoyo ase retrouvaki kuna mpo babotaka ye pa tata na ye aza na tata na mama babotaki ye ntango baboti ye bakokuta déjà baparent na ye basambelaka déjà kuna protestant nde sikoyo mfumu kimbango abotami kuna bawani tomemeka kuna te d'ailleurs kuna oui azalaki kutu catéchiste abande kotangisa kutu bible ozomona mais na le 6 un certain le 6 avril le 6 avril nde mfumu kimbango atelemaka 1921 nde atelemaka bandi aboyi makambo ya bible akoti nde sikoyo aye koteya sikoyo sango ya nzambe ya bakoko na biso ozomona sango ya nzambe ya bakoko na biso yango moi meme na bémission mosusu tosala tokoyi topesa mateya nini mfumu kimbango ateyaki c'est ça c'est important parce que fo tosolaka parce que tokoloba bible oui bible eza ya biso te tout ça siko mateya mfumu kimbango ateyaki sikoyo ozali parce que bato bakoboya bible bakotika courant bon bakolanda mateya nini c'est ça sikoyo po il faut topesa bato sikoyo mateya mfumu kimbango mpona bokeseni eloko ezokisaka mo moke bible eza ya biso te mais bible ezoloba na biso aimez-nous les uns et les autres nazoyeba te les panafricains Sindangari yo oza moto ya religion nini to se faire comprendre oui nga naza kimbangiste authentique naza moto église kimbangiste te mais naza kimbangiste authentique oyo ya religion voilà sikoyo mais lokola mpona kobongisa lokola ndenge bazomika kosalir nde toza na religion butuka mika kimbangiste onga bino bato ya kimbangiste bango bakabwana ekoma soki osayo omokota okamba Jérusalem bamisu bakendaka soki wapi bon
nyonso na teza makambo te église timba nga na yebiso o église wana te nga na église nga za ya papa omoni lobaki eloko moko eza important olobi papa kimbango asala église te voilà donc biso toza esika papa kimbango asala église te yayaka nde na religion kaka biso toza wana comprenez un peu, donc ça fait vraiment un réellement plaisir à vous. Je vois directement à Rafat Soba de Soba, merci à toi mon vieux, et je vois directement Adrienne Adricho Kissien, moi c'est plutôt Arafat, et je vois directement Ma Gloire Madila, moi c'est Ndjambe, moi je l'appelle l'âge Laurent, je vois directement Zaza de Castro, et sans oublier Guilhem Guizo, mon bali kitoko ya batu ya Sandra Mbembele. Tozo voulu parce qu'il y a la question moko ya suka pour la spiritualité africaine, pour que tout côté moi qui na mambi matali politique. Na éviter si on est d'accord avec mon caméraman, s'il y a encore du temps ou comment, donc na éviter parce qu'il y a tout côté na matali politique parce que politique et na kati ya mboka na biso eza vraiment maindongo makambo ekondongwana mais na kati ya oyo kati ya spiritualité africaine nayebi ke na kati ya Afrique ba religion ezali ebele ba spiritualité pe ezali ebele moto na moto na lolenge na ye asambelaka moto na moto na lolenge na ye na place oyo akotaka mais siko mpona kozala africain mpona kozala congolais lolenge nini oyo esengi na spiritualité ya Afrique parce que nazolobela na loteke biso ba congolais na bandeko oyo baolanda biso ba congolais lolenge nini tokozala na spiritualité na biso parce que nayebi ke moto na moto akoma alumani mais mpona kozala na spiritualité africaine esengi tozala ndenge nini yango nasengaki epai ya mama nono badiamant soko kopesa biso espace wana nazolanda biso ya kozwa espace moko nayebi te na bandeko journaliste ya mayele boye totangisa tolakisa bato spiritualité africaine mpenza eza nini parce que omona différence eza makasi na oyo ya mindele bato explike parce que epai na biso eza nini bakoko bazalaki soki azwi likambo omoni so balobi ndeti ndakisa ozali chef ya famille elingi koloba oza na droit kobatela libota na yo parce que ntango bino bozolobaki baboti baza banzambe ekaka mpona pamba soki likambo kimbango mpa bapaster mais paster alingi abala aye koluka lipamboli mpa baboti ozomona sikoyo bato bazocomprendre te je wana eza wana parce que oui bapaster eza bapastan bonzambe ya solo ezali baboti na ye parce que chance euti mpa baboti na ye eutaka na fami chance eutaka mpa nzambe te na bafami na makila na biso omona na masolo ekoya tokoexplike comment est ce que bana oyo bobengaka bikisimbi me bazalaka bisimbi te tokoexplike mpe mo wana kisimbi eza nini babotamaka ndenge nini oyo babimaka na badefau na baémission tokoexplike voilà kisimbi d'abord euti na so olobi mo kisimbi euti na verbe simbi kikongo simbi elingi koloba kosimba ozomona kisimbi oyo azosala mosala ya kosimba donc omoni ndeti na bamai basekret nyonso to eza ya mai bato basimbaka yango bakisimbi biso tobengaka bakoko babengaka kisimbi lisimbi lisimbanga mantweki matungunu anza donc baoyo basimbi limo esimbi mabombami ya mai omoni ezaka so lingi bosala mpo bokende botie bwako bosenga bosala banitiko baesprit wana epuis bango nde baesprit wana yango mpe esalaka ke bato basala bainvention so osali relation na ye ntalakisaka bato balivre bino seke ndenge okoki kosala mpo okatisa mai ndenge bokosala maswa eza bisimbisimbi wana soko bazalaka mpe na bakombo na bango bazali voilà donc bakombo mpe ezali babeyelaka bango là nous allons découvrir voilà wana tokopusana tokoexplike makambo ebele place wana omoni mpa na biso lolenge bato babotaka bana wana ya mitu wana c'est grâce a bamakila na biso tosaka na yango ozomona lolenge mpe otamboli na makila oyo ramase tokoexplike na te eza défaut bana wana baza défaut baza normal te siko bato baluki yango eza yo oyo toboti bana wana kozanga koyeba sikoyo yango tokoki koprofite awa na chaîne na biso kitoko boye tokoki mpe koprofite kolakisa bato ndenge nini mpo évite kobota bana wana ozomona mpo évite kobota bana wana otambola ndenge nini ezalaka nanu ndenge nini mpo koma na niveau bimisa bana wana alors na bémission eza tokoexplike yango na mwa badetail nango nyonso mais mpona kolobaki par rapport ya otuni question moko ya spiritualité africaine lolenge kani oui kotangisa kolakisa bato eza yango mpasi te eza makasi mpe te tolakisa yango bato eza makasi te tokolakisa biso toza disponible ya kotangisa siku omoni motu ava akumba motuka il faut bolakisa nzela code de la route il faut bolakisa code de la route alors na kati ya code de la route nde kosalisa moto ayeba nzela tambola alors biso tokozala wana mpona kolakisa bato baprincipe naturel napesa neti exemple moko wana na biso totika bango na mwa
na makanisi wana pana biso lisumu penza nini lisumu ezalaka lokola pe ezalaka te mais bato singi ba comprendre lisumu eza penza nini bato musu balobi mabe ezali na ngambo ya satana malamu nde eza ya nzambe. Alors tozwi lokola exemple pour te faciliter compréhension bato vérité solo na lokuta solo na lokuta to pe vérité na mensonge solo bato balobi eza ya nzambe parce que nzambe alingaka bato baloba solo lokuta balobi eza ya satana parce que yango nde lisumu. Napesa exemple moko tovandi na kati ya ndako oyo ovandi ndeko moko ayembanga koti ayobatama ndeko bombanga après quelques secondes bandeko moko bayemo ebele tosoluka mwana mwasi moko akoti awa yo lobi nga nalobaka nanga vérité nabombaka te ye akoti abatami bato wana bazwi mwana mwasi wana bete po moko likofa ezwi na libuma koi akufi. Tozwi su kaka exemple ya bongo esalami so esika mosusu ndeko mwana mwasi akimi bazolanda ye abatami bandeko bakoti ndeko wana lobi ntango akoti bandeko mpe bayekola nde na nsima ebele toluka motu mwana mwasi moko akoti ndeko wana lobi mais nayokaki déjà sango mwana mwasi moko alobaka makambo oyo babetaka mwana mwasi akufaka mais ngai na oloba verité nakosa ndeko wana asaleli lokuta alobi te ngai nayebi te aleki kaka bona nsima nayebi te place ake abombi moto wana alobi abuki lokuta etan mwana mwasi wana abimi atuni mwana mwasi wana abi mais yo osalini bato baolanda ebele te naokaki nzala yango nayibaki eloko na ndenge ndeko wana abi te soki oyoki nzala koyibaka te esengaka nikote sikoyo tosala différence na moto alobaki vérité oyo ya nzambe asengaka biso toloba vérité mais babeti babomi moto akufi mpona vérité na moto oyo alobi lokuta akufi te kutu bateyi ye na bango mibale nde nasali makambo nzambe oyo alobi lokuta to alobi solo oyo alobi lokuta omoni ke même lokuta eza nango ya nzambe. Donc lokuta ezali mabe ezali omoni mabe eza to mpe eza te eza ntina mpe litomba bon tokopusana eza ebele tokokolakisa bato lolenge nini baprincipe naturel ndenge nini moto akoki kotambola bapaster bazobangisa bino mpo bayebi mateya te bayebi principe naturel te ndenge bato kotambola eloko mosusu yo ozomona osali eza bien mais lokola paster ayebi te batangisaki yango eza lisumu yo ozomona osali lisumu or eza bongo te nzambe atielaki yo maboko atieli manzaka mpona Ok, Snangari, merci vraiment. Tu as dit que même Nicolas Sukoya, tu as pasteur, peut-être faire un grand débat parce qu'il faut tout sur le Kayango. Ah, exacto, Timbola, Bossolo, ceux qui Bossolo, Zate, Mambote, Erotambola. Malamoute, ça fait réellement plaisir à bien surtout Bolanga. S'il vous plaît, ma émission est bouillée, et Zate qui est toujours fin à tête, Zolo Babosolo, ou Ezali, Nakati, Bissot, parce que tout le temps, on a une ignorance.